Chokomone chimachuta chikofochea chopayo. No image. Banza songo ya Congo. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Restaurant Ewaka, chez Maman Jeannette, au numéro 7 du boulevard de Brandebourg, à Ivry-sur-Seine, confère place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité, spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours dès 13h à minuit. Accès facile, RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial nous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes. Comme ça là et tout, donc et d'une auto banana ni tellement battu à 5 biso ma bela au loba. Étoile baleza na boko na yo. Ben ouais, tout banana na sujet mo comme ça là et tout, na tanti na biso mo en Espagne ta komeli biso par rapport à mi bal na biso wa noir. Mi bal na biso wa noir basal nini? Ha, alobi boyeke et tout na comprendre te. Pourquoi Mundele azora toujours fille à noir? Ah, belle, bien foutu, cano, taille vanda et tout. Oui. Et pourquoi Mibala ba noir, bino bolinga a toujours moi ça Mundele, azali bouboule, un peu obèse, des trucs comme ça là et tout. Et un manque de confiance en vous, bon, la capacité ta rolinga fille à Mundele, aza bien foutu, ou aza na taille bien comme ça là et tout. Pour elone pour Sarabino vraiment qui est beau kende kolinga basa mindele toujours ya binene quoi. Par rapport à mbandeko ya biso romuna koko mundele. Azotam na fimo be noir canon de chez canon. Quand je dis canon c'est canon. Mais on va voir nos frères les frères africains, les frères noirs. Na mwasina mundele tout les a dépassé, nous les a dépassé et là il y a un phénomène ni comme ça et tout. Phénomène ni honte de ça là qui est pona boza comme ça là et tout, manque de confiance à vous, bonne capacité te ya ko draguer Gomez de moi-même, Gomez mon frère chéri, ça va? Camille de Liba là, d'auto préparé. C'est la banane, c'est la banane. Il y a manque de confiance aux amis. Bon, to banda liboso pona. Oui, to banda liboso selon ngai réponse tangai par rapport à mibali na biso batu mwindo. Pourquoi to lingaka basi ya minene? Ezana nous d'abord na culture na biso ha. To le belango Michel Kobanga te zoya makambo ya vie na biso zoro toyela ngope to zoya nango. To zoya nango Kobanga te. Et toi de l'offre non peso réponse déjà par rapport à biso mibali ya batu mwindo to lingaka basi ya minene. Déjà biso déjà batu mwindo surtout biso ba congolais. To lingaka déjà baso baza na forme. On est malade na biso ba congolais. Ba congolais peut-être so moi si so aza mi copain. To ya la biso te. To lingaka ba na biso boye non. Donc étoile dans bolinga na bino était parce que aza trop mouké pour na bino quoi. Basi lokwa ba étoile to pesi ba pa mindele. Hey! Wala biso ba congolais. Complexe. Wala biso ba congolais non d'abord. Ba congolais to linga moi je pense na moi nzoto moi sima ezala evanda. D'accord. Bon. Donc c'est non biso ba congolais. Par rapport à que bon na basa mindele ba obèse quoi. Pendant que koko mundele azolingela bino mwasi na bino kitoko ya kano bino bolingi sikoyo basi ba obese parce que bolingi bataille neti bisote ba étoile d'amour ba étoile de love bolingi bataille na bisote quoi ba top modèle des médias. Bon non c'est pas ça et là selon Kouya Moto. Alors
par rapport ya obésité ya mwasi soki mutu omoni mutu kobo mutu mwindu na mwasi oyo aleki oyo mwasi oyo azodépasser déjà ba forme, cela veut dire il y a un profit quelque part derrière. Vous comprenez? Ah, donc ce n'est dit bien que donc ba obèse bien bolinga bon pas d'amour, t'es besoin d'amour pour n'avoir un profit derrière. Et ça a profit derrière. So la ni profit on bien moi l'aime sous muta luka moi likasa moi fait pour ceux qui assume moi fait ya moi la bendani. Donc moi au lini moi c'est mundele ya obèse ba autant na nzela ba bazo pointer les doigts nyo sera pour na mukanda. Majorité pour la mukanda mama to kanganga misu. To kanganga misu ngala benda ka mukanda na ngai puis na tamboli. Mais olobi bo eza mentalité na bino bolinga nyoso ya minene bongo siko pourquoi profiter na mukanda na esimo kimie ce que eza en mentalité na bino bolinga na basa minene ya minene siko ça dépend minene maman soki venda soka dépasser na été ça va mais soki a dépassé na moni venda que oh venda ça ne va pas donc yaka pona benda ka fait na tamboli. Manzo merci mais Manzo le biboué, moi je t'aime. Merci Manzo, moi aussi je t'aime. Donc yo ni ngaba boye ke bino basi mindele wana avec intérêt. Mais est-ce que bokani sa réputation na bino comme ça parce que bo baby sa réputation na bino jamais et ça très rare comme ça là et tout. Au moins na mobala noir azotamba na moi sa mindele canon. Pourquoi kaka mibala mindele mbatambo na ba fille ba noir ya canon. Mais ozomate que so baby sa réputation na bino pas nga ezaka ati réseau ezaka mukandati. Donc, je suis sûre qu'il y a, ils ont quand même d'amour, ils ont d'attirance. Donc, ils ont attiré bino, ils ont mono autour le baliboso comme ça et tout, ils ont dit que mentalité n'a pas africain. Bolingi bas n'a pas boule. Donc, biso batamikie boye, bolingi biso te, bobenga biso basa mindele. Donc, mentalité n'a bino n'a pas de tinda bino kolinga basa mindele aba obèse. Mais les jours d'aujourd'hui que biso to se carabino. Bon, c'est grave parce que biso nga se le na lingi munde fona munde na face à canon donc les na présenté vraiment azali bien présentable mais yo le a dit no so lingi munde o koza munde la obèse les raza devant là comme ça là et tout na so sekayo mais ko baté que za ka intérêt mukanda parce que au robot anaye amour et kokoma amour et créamé ba sentiment pe ko créamé donc le baté que za ka mukanda sentiment pe ko ya pas amour pe ko ya après aussi. Oui, sentiment ko zala nango mais derrière non éléments et loko nanga so loko nanga zombie nango parce que na supporter benjir bon comme eza bolingo na relaxer bolingo mais après ça na mona ka fona zongela ka ekolo na biso na fona linga sko moi oh biso to linga mingi azana mo ba forme oyo esengeli ki nazala na ye alors pona basi mibali oyo amindele balinga basi ya batu mwindu bakoko ya mindele wana basi ya batu mwindu na balanda pe mibali wa koko wana pona intérêt lobi koko wana soka kufi atika na mwa bomengo wana yango te oyoki manzo ndenga lobi manzo lobi boyeke basi ya mindele ya ba obèse baza na manque de confiance na bango yango wana siko bio mibaya ba norbo profitaka na situation wana mais manzo naza d'accord te okoki kolinga no pe mwasi ya mundele pe ya taille ya bien pourquoi yo profiter ka na situation ya mutu aza na manque de confiance donc ça veut dire que oza na capacité te kolinga fille ya noir o aza pardon fille ya mundele aza bien foutu kano et tout na ba taille na ndengo lingela na ba genre ndengo lingela de yo siko linga no ka batu pour profiter na situation mais alors bien ba noir ba noir besoin na désolé vous avez complexé alors. Oui, majorité c'est ça. Ba fille à taille ba facile à garer. Ya mine pe ba facile à garer parce que bino bolinga bino ba se ba forme bon mais ça na bino ko manipuler ba kilo wana aussi donc ça veut dire que ça va pas facile à garer. Oui, Eddie no lobi ni réponse non. Nabi majorité ça pendant ndenge wana nde na ebisio basi na biso ya bakobo balinga bakoko mindele wana pona intérêt lobi aibi ke koko wana sa komi na âge moko ya kopusa na soki akufi na ye ya tika na bomengo wana majorité eza bongo mais le coup au moins te ke koko wana za
ana lokumu parce que azotambola na fille mo noir ya canon mais bino boza na lokumu te so ozotambola na kamo obèse moko boye elamba ezovanda bien te na nzoto yoka yo pe sentiment pe ya makasi comme ça et tout en plus so omoni ser noir couleur ozosala pe kiminene comme ça là et tout bon dimaka ke eza complexe boza complexing étoile de love na situation étoile de love na kokosa yo te même ba ser na biso ngo ya batu mwindu wana ba mala ba koko wana esala bango pe egénera bango pe mais na ba situation ya mboka esenga ke fo azala kana koko wana pour koko wana pas sauver na moi fei et puis na moi bozui vous comprenez eza pe na ndenge wana donc olingo ba biso ba noir ezala moi sina mobile donc to biso ba profiteur donc ya basi ba koko mindele ya mibali ba profiter na ba obèse yango wana penza exactement réponse c'est ça yango wana biso tout on a profit quelque part alors conseil ngala ko pesa vraiment na moi conseil na ko pesa depuis biso to ba profiteur nande ko na biso moi c'est na biso mibali to ba profiteur pour bon réponse na peut-être yo ko pesa moi réponse ngala moi réponse na ko pesa de place wana parce que nga vraiment nga tant qu'étoile comme ça nakolinga même pas koko mundele a touché même bouya linzaka na nga parce que na oyoka ngo déjà za berk za dégueulasse nga so na bima ya mobile mundele comme ça tout fois se ressembler na Brad Pitt ba nini comme ça là et tout donc basé belé donc un homme comme ça toza bien baraqué ba musclé et tout ba ni bien foutu parce que là on autres ya mobile quand même faut ça fier ya mobile wana mais là on autres na koko comme ça et tout azo melo ba makila na yo surtout nga na sana nga muta mukie bwana bi masuna koko isusu amelanga suka mwa bu jeunesse na ba makila na baby ça comme ça bu koko conseil nga na opesa vraiment ke bande ko na biso faut ko tika ko linga mindele pour na intérêt faut ko linga mutu pour na sentiment olingi mwasi ya mundele zwa mwasi ya mundele ya niveau na yo na taille yo lingaka ça sert à rien que aucune rozwa mutu mo aza débordé pour na yo babwe ko zo profiter na situation moi je suis pas d'accord ba fille ba ndeko na biso pe ya ba noir ezapene belé ya edino ba na mikanda na yebi ba fille bela ba noir ba ya mikanda ba ko kwa mindele pani parce que a luka facilité parce que na poste ana envie à travailler té mondele azo memela nyonso comme ça là et tout yezo arrangé azo mona question abimina noir comme ça et tout noir ouais c'est fou comme ça là des trucs comme ça là et tout après faire maintenant ko comme mondele comme ça tout facilité ma batunelo romogote faut za fier comme ça tout zo comme mona motoki na omo comme ça et tout za fier la muki na tongo OK musala zongi comme ça et tout za fier là ozo lata ba nini oza fier oyebi ke za motoki na omo ezate mutumta o latisa o mutumta o sala boy comme ça et tout faut que bimana muto ya jar na yo intérêt on a tina te même attention na mukanda te koke no ko obésité zo bena munde bende ya kano comme ça et tout au PC munde za sensible les problèmes bébé ba non bébé ko lovete bolimbi sango za d'accord ta komi et dis non na Zolanda et dis non et puis ko embrasser oui pourquoi pas ko embrasser mais ça embrasser ça déjà ndeni déjà voilà on peut se faire examen étoile de love mais ok il y a ça quoi embrasser ça déjà ndeni comme ça parce que bien maintenant on a la difficulté quoi embrasser bien bon kasanga so pesi bisou moi il y a moi les alliés comme ça tu as ça quoi embrasser mais non pour séduire mutu déjà quoi faut séduire mutu faut déjà bien quoi embrasser déjà donc bino ba noir chose que boyebité bon mais après na poto pe bolingi pe ko apprendre ngo pété o ka na ba collègue be bindia ba mena noir a swinga lulemo parce que likoni parce que boyebi ko manipuler tout ça et tout si ko so bozo tanga ba livre bozo ye ko comme ça comment on peut manipuler tout ça et qu'on permette bino bo bima basi ba mindele o ya ba choix na bino ke boko bima basi mo minene parce que yeba ke bozo na basi no ba noir baza ba kano ba ya ba taille bien vaut mieux o assumer que tout moi si na bino noir faut que assumer obèse moko bo ya mindele comme ça to so tambe ba to so seka ba to so ba mona ke wani za ka intérêt quelque part et dit non yo na yebi yo linga na obasi ba derrière a minene comme ça et tout et dit non yebi ça contrat était pas na tambe na Paris o yebi ça et toi yo pe faut ya munene moi mukie faut ba forme quand même ezalaka donc yo ba taille na ga kuto linga ngote yo za mutolela ba forme dit non yebi ça on te contraire te dit non yebi ça contraire te c'est vrai c'est vrai
Ben, voilà, donc, ça veut dire que Okokino ko assumer obèse. Okobi maintenant obèse ça sans un intérêt, moko boye. Nalobi, tu vas déranger, on a appel, ah ouais, toi de love, faut comprendre l'été. Vraiment. Ah, d'accord. Mais Manzo, oui, mais plupart, baza mingité comme ça là et tout, bah noir, oyo, bah bimana, bah fille, bah ni on a un frère, n'a comme ça, toi, bah mundele, del ser n'a za canon, aka bataille neti biso boya za canon sakanate. Mais majorité ne, bozande belé comme ça là et tout, bozo bimana basia minene comme ça et tout, bah noir, openza mi bali penza, bah la penza, bazo ba fille, basia mindele a bien bataille, baza mingité. Bolekinde oya ba obèse ba lekinde nga ça m'énerve comme ça et tout na otombe na nzela na mona ndeko na nga noir aza beau donc au mona ta evandi alati lambe bimi kitoko yoke na obèse moko boye et lamba otezo bonga te nge dérange nga grave donc on a vu photo bête là on c'était problème ni bon oui et toi de love au moni ba situation wana mingi eza ba piston hein eza ba piston surtout ça va piston, surtout bateau. Oui. Alors, ça va? Oui, ça va. Et toi de love, et toi d'amour, top modèle des médias. Et dis nos images. Ok, d'accord. Et là, on est une PSU Sengondi, on a 50 et toi de love. Wi-Fi, c'est qui singa, là, Wi-Fi, c'est qui singa. Merci, et toi de love, vraiment, tout s'attarder, on a été, tout compte à moi, si j'aime sous toi, on a payé à Chronifois, il y a un Oui. Donc, eza penza mawa mingi pona bandeko na biso, pona musala na biso comme ça et tout, ba chroniqueuse, ba chroniqueur, ba caméraman aussi comme ça et tout, biso nyonso comme ça et tout oza dedans. Et à mawa mingi vraiment. Alissa là aussi. Ah, Alissa là, donc on a pas comédien, peut être on a 4 parce que Alissa là, il y a des comédiens, donc tout est peine à 4 parce qu'il y a un film à Naïti. Un film à grand réalisateur. Grand réalisateur. Ah, ok, mais tout est cassé na 4. Oui. Et à ma mingi tout monde que le jour d'aujourd'hui comme ça là et tout, biso tozana poto panzara sango, topé ça ba bonne nouvelle des trucs comme ça et tout. Entre nous les chroniqueuses, surtout ba chroniqueuses, pourquoi tozo finga na makamba salité, pourquoi? Et là on y a un tozo sala comme ça tout au finga na raboé comme ça et tout. Et zaneti et kokoza ministre moko ya na poto comme ça tozana posa ta chroniqueuse moko ya mbaye a sala interview. Bakozora biso te parce que mou chroniqueuse moko azofingisa ba chroniqueuse nyonso. Eza normal te. Faut ko beta sete bandeko na biso abasi photo tika ko finga na makambo salité bani photo za na dialogue. C'est to si comprendre te na quelque chose comme ça tout au bengani ou to tiki ta le kasimato commande nini ouais makambo le baki na CP na ngoto ko le ba bongo te eza gentité. O to ça na ba vidéo to finga naka ezo si sa valeur a musala na biso. Lelo ezali so muta bengisio a comment traiter quoi mutu mozana na valeur te likoni parce que biso moto opesa musalo yo respecter musalo to opesa na valeur te za na valeur te rota ba vidéo na ebité soke comment nango comme ça tout cause la chroniqueuse il faut qu'on finga na po oza na plus de vues ou ça sous une sorte d'un autre baise encore comme ça et tout aux obligés photo finga na et dit non vraiment côté un penza faut parce que là, on a un conseil. Qu'est-ce qu'on peut faire, nous, les chroniqueuses, pour que ça n'a qu'un respect? Parce que le jour d'aujourd'hui, et puis ça va tout sous pour ça, on a chroniqueuse même pas, parce que ce que le big chroniqueuse, bah, comme au monayo, soit une dumba, ou soit aux arana, soit pour notre fingo, soit ni. N'est de ça pour que ça mette au respect, vraiment, la valeur. Et toi, de l'or, pour le couper, ça métier, couper ça, une valeur. D'abord faut tomiye baka tuza banani d'abord et puis toi bato sala nini na musala oyo tukota ke ope pona nini alors éducation pe oyo l'éducation de base d'abord faut zanango et puis faut en savoir vivre savoir faire mon tout peut faire ça là parce que mingi ba konti musala oyo ayebita ko solo la pété ko s'exprimer ayebi même pas le quoi musala ngo ezakala ngo na contrat Musalango ezalaka lango te ke o CVT na lettre de motivation te. Yango zomona
lelo la muki bapesi yo micro obandi kosolola vous comprenez Oui. mais eza pe na ba façon toko salela ngo pe na ndenga bien ata kuti eza nango lettre motivation te eza na contrat te eza na salaire te toko salela pe na ndenga bien ke etambola pe na ndenga bien ngai di image naza koloba te naki toujours de sima caméra si na bandi mosala mwa kala travailler pe na bato ebele lelo yo nakomi koloba mpona nini ngai nakomi koloba baye bazali koloba namoni musala na bango baosala yango so malamu te edino lingo babelelo banjo loba likolo na biso bachroniqueuse donc à force tellement biso basi toosala mosala bien te yango wana permettre que yo moko osimba micro si eza pena bongo mama trop de caprice trop de bêtises esengi ke tobondela so mutu te so oza na posa mosala osali so na posa mosala te ovandi yango epesi biso baforce lelo tobanda tobima liboso ya kamera tolobaka a force ya babétise wana mama na ngai ozomona me mosala eza mosala moko ya kitoko mama mosala oyo ezongola baporte ebele mosala oyo efosala ngo na ndenge ya kibomoto mama yo ovandi étoile d'amour yo ovandi eloko nini yango mpenza tokokosala pour vraiment ke kofinga esila na monde ya média donc ekoma mpenza respect comme cela etu collègue no ya chroniqueuse afingi yo oluki ye na privé bokomami na privé bani conseil ni tokopesa vraiment mpona kofinga esila parce que otala video ya oyo afingi oyo akotisi meme na mama bato akotisi meme na bana bato otala video ya oyo afingi lisusu mais eza mawa mingi comme ça etu mais le problème comme ça etu olie bazwa bato bazo bachroniqueuse oyoka bazofinga batraite bango comme tel bakomélanger biso nyonso dedans comme ça etu bakoma traite biso on dirait biso soza pareil comme ça etu au moins mutu mosoko obenga alinga propose quelque chose bibe bibe bachroniqueuse comme cela et tout vous avez makambo ntina te donc azobenga déjà pour vous signer un contrat pour ça lier quelque chose azotia sina kama critique sous par derrière donc là faire comprendre que ngana omonanga te na vidéo ya mabe na finga mutu te eloko moko te mais tellement nde babwe moyaka moko afingisa bayaka nyonso donc elo niva tokokosala vraiment conseil nini vraiment oyo bakokopesa ke faut vraiment métier ekoma ya valeur soki moto azali na mposa kosala yango te atika na ye ke akota na monde ya milieu oyo comme ça ito après sima basalaka bavideo ya bosalité ya kofinga na banini donc faut quand même bino vraiment surtout bino bacameraman bokoki kopesa baconseil parce que bino bosimbelaka biso bacaméra lea mosusu soki boandi oyo baboyeke à partir ya lelo comme ça yo soki eto si comporte mabe donc na ofilme osusu te okota susu na site na nga te comme ça et tout après signale bakolegi na bino basite ya mosusu bibo efio aza na sali caractère bozwa ye te na site peut-être soki bokoma opesa bapunition moko ya boye bio bakolo basite lea mosusu ochange makambo non ou même pas étoile de love étoile d'amour top d'abord ya conscience d'abord ya mutu conscience yo mofo ozala conscient na makambo za ozosala et puis likambo ya bongai oyo mtesala pe boye mama na ngai troisièmement eza aussi ba portable ka oya biso toza nango ba portable mama so lelo nga na boye nanga ko filmer yo mama obike buzo bango zo leka mingi kana ba Facebook ozo bango oui ezo leka mingi na ba Facebook na ba YouTube penda eza rarement. Alors, Mundela Salaki, quelque part, Mundela Salaki PRR, a célèbre ba portable, ok. Ou ça la émission, yomoko, teka portable, no beaucoup ça l'émission. Yango pesi ba la bande qu'on a biso basi mingi mutu makasi. À cause ane pe na site, a sali page na ye, makasi mama kamba yango ba bete livre na solo mabia la. Makamba ba page là. Mais netita les desserts na biso comme ça là et tout. Joël Show, a chroniqueuse na kin, Chantal Bola. Aza na poto ba vidéo ba salinde ba fingani comme ça là et tout vraiment les autres lango et ça pas si vraiment na mawa comme ça là et tout ba ndenge nini batu ba ko matina point comme ça et tout okota tina vie privée à batu donc conseil ni oko pesa comme ça tout pour les choses comme ça et produire les sous-soutés parce que en plus yo ebi Chantal Bola très bien parce que ça moi na quand même boye bani bien à ça la pas na yo
Et conseil na vidéo wana Joël Shondenga fingi bongo. Est-ce que réalité za na kati ou nini conseil nyoko opesa là dedans? Na opesa na d'abord na robana d'abord na pour s'adresser d'abord na Joël Show. Ba information oya juwana eza ba fausse information. Nga na yebi Chantal Bola très bien, na yebi Chantal Bola très bien. Wana penza la reine des rando, yebi ki wana la reine des rando maman Ngiso. Chantal Bola s'appelle de Noël, nous sommes zaye. Yem dao contrôler paradis quand de toloba. Alors Chantal Bola Chantal tebi kaza mwana na yo mais ko kote la mutute faut pesa conseil. Faut makamwane aza mwana oyo na pesi ba valeur na ye parce que na yebi aza mwana oyo mériter ba valeur na ye. Alors ce qu'on a côté à côté ya conseil. Na yebi ke aza mwana oyo ayokaka. Vraiment nga so na lobi na ye ayokaka. Mais na romeka osolo na Chantal Bola atika ba makambo oyo ezo futa na eloko te. So comprendre. Ezo futa na eloko te. Nebsa kaya sa star. Nebsa kaya Chantal Bola so star. Kokota na ba makambo oyo te. Uza star. So telemi uza star oliaka ba tebele. Mais yo ebikaka so pesi mwana conseil mwana sima oyo kosala yo oyeba na ote. Maza mwana yo kelanga na olinga mona Chantal Bola s'appelle de Noël na solo na pour tout cesser les faits ba makambo ceci là zomona na média to na pesa ba makambo Bola te hein ezaka na Chantal Bola te ezaka ki na Joël Choté ezaka même que et ça mais la biso surtout biso ba chroniqueuse ça mais ba chroniqueuse belé donc il faut vraiment que faut remettre là on sait faut pesa conseil soko za likambu collègue une chroniqueuse apesi au Kanda vaut mieux comme ça ito komela na privé que y a reçu na ba vidéo bani est-ce que vraiment au mona que histoire vous koko si là vraiment que un jour comme ça tu vas chroniquer ce tu ko finga na comme ça et tout tu bandasko ko dialoguer est-ce qu'un jour vous êtes aussi là vraiment que métier en comme vraiment na valeur bani donc bah tu peux autant m'appeler dans zabe bah on peut sauver valeur moko boetan que chroniqueuse comme ça et tout abi si et puis na ça musa malamu alo ba bien na buzo bazarate au moins mec un jour buzo bana ko finga mais si na média Mama na ngai na yebisi yo buzoba oyo ata ekosila te mais ekozala na oyo bakozala dispari kaka bango moko amo nde tokende ka boye bana mayele baokota musala oyo alors bazoba nyonso bakobunga bango moko wana kanga data lelo batu bakolia na musala oyo bazali contrat pende ye a signé contrat ke ali na musala na ye oyo mais bazoba bakobunga bango moko kaka boye kaka bakobunga parce que musala komi abana mayele ya mais pourquoi ça me la ka biso ba congolaise parce que nga za ba campagne nga ba chroniqueuse ba nigérienne ba oui que baza pesa na bonne attente mais pas possible quoi baza na bonne attente quand je dis une bonne attente une très bonne attente ba bibo que ba polémique wana ba vidéo quoi là qui insultait telle personne existe arrêté ba ça la ngoté ba bibo ezate mais pourquoi ka biso ba congolaise qu'est-ce qui se passe avec nous là Mama, likambo ya bonga yoyo, ngana leyo, ngana lekaka yo. Ozo kompone so basala buso bana eza kolinga koyebana. Bamona kana za kasima mutu moko boye. Ngala kuta na kana mutu oyo, ngala za kana mutu oyo. Mama, omoni ngala nazo biso kozala koma edino image ne na boye mama. Mutu mo ayembanga za te. À part mai 30. Mai 30 la selle. Na Emilia de Mingongo mama succès na ngai oyebana na nga na yebani na sima musicien te alors na sala émission na musicien na sala émission na musicien te na za edino image mokili yebinga ndenge eyebinga et toi d'amour tant yo tanga kombo edino image ya succès pona nga na tanga kombo et toi d'amour ya succès pona yo kolinga ka te ke o fona na sala ka émission na musicien moko boye to na sala attaché de presse à musicien moko boye pona yebana c'est ça makambo yango makambo ezo sala ba chroniqueuse kolanda ba mission na sima kibongai yoyo ne te sala bongo ba congolais donc biso ba congolais za bongai mute bo mabiso quoi si eza kibongai yoyo kibongai loko kanga photo na président Ngama Weranson olingi baninga bakanga mafoto na yete au privé okomo bete lango tolo ngala zanga président Weranson ozo comprendre biloko ngo yango wana ngala kana président Lipupa
dozomona neti baninga mosusu bakokoma na niveau bakoki koatteindre fali ipupa te yango wana nde esala biso bakongolais ndaki motema mabe ezokota na kati soki ozwi puissant na artiste pesa mpe moninga pasi pourkoi toyokana te yango moni bakoma osimbela yango na bakisi bata bakisi baza na bata bamitema mabe biso ezaka bino bachroniqueuse te mama na biso bato tofilmaka kimotema mabe eza kimotema mabe eza eza na bato bakenda tabusaka bakombo bato na bandenga mabe baza ozo comprendre bavandelaka likita kaka komba mutu moko boye ke mutu yango kutu boye mutu yango boye baza me topesaka conseil tozala nde bomoko bolingo ezala nde bachroniqueuse tu ozomona bachroniqueuse tu ozomona baosala badésordre na bango na bainternet banini wana mama kala te bazala dispari na ndimi te so mokonzi moko ayewa nanga bachroniqueuse moko po tosala na bango eloko mama mingi bakona bango te. Ben oui, c'est ça. Et puis maman eza siko musala bana mayele botane mayele na bino hein botane siko mutu na bino po bolia nango botane mutu na bino kata makambo yo po bolia nango c'est ça conseil nga na mpesa ka bande ko na biso basi wana vraiment kibonga yo merci beaucoup kibonga yo futa na côté et puis kirando eza nango na solution te ngalelo ngata bandimi na baonga te comme ça et tout ngale na osala musana na osala te po bat bandimanga oya bondimanga comme ça et tout c'est bien oh pas ondimanga pété ça me dérange pas oh peut pas critiquer parce que ma bible que ceux qui bat bazo critiquer même les critiques comme ça tous auront ma bête les gens critiquer ils ont ça que au grandir encore, au évoluer encore, au s'y donner encore plus, au travailler encore beaucoup mieux encore. Parce que nous sommes en critique à comment paniquer, à critiquer, on peut pas rendre le mal au mal. Les problèmes que nous, les Congolais, on rend trop mal au mal comme ça. Et tous les jours qu'on va arrêter avec ça, peut-être on va améliorer beaucoup de choses. Donc, photos, la première photo, n'habitez n'importe ça, que, Congolais, peut-être, la uni, lettre, ça, les lots, on a biso. C'est vrai, on a un réseau bongaï parce que moi, ça m'arrive comme ça, il y a à Paris, il y a une manifestation comme ça, et tu trouves, d'un coup, il y a un collègue, n'a biso, la chroniqueuse, et là, mon comme ça, dans un bête, tout comme ça et tout. C'est que ça, parce que moi, je suis quelqu'un de humble, hein. Donc, il a qu'à saluer tout le monde comme ça là et tout. Bonjour. Elle a moussou comme ça et tout, c'est vrai. Alors, l'action que bébé a kota média liboso na yo. On dirait alinga la saka leki yo na tout. Mais non, au leki na yo ngane lo mon côté. Ato kota no média liboso na nga comme ça et tout. Au leki ngane lo remonter. Peut-être là moussou. Au leki ngale moussou na ba nombre de vues, de trucs comme ça et tout. Ça, c'est rien. Mais quand même, l'air au côté na moninga comme ça et tout. Oui, mbote, ça va comme ça là et tout. Et ça, et relongolo combo na yote, hein, Edino. Au pesi moninga mbote, ça va. Et relongolo combo na yote, orozano toujours na combo, pas énormément na ngote, na ngote. Ça, c'est ces choses qu'on trouve toujours chez les Congolais. Bah, Congolais, mais photo, na ebite photo, nous créons solution. Ou si on te bien de simba ba caméra comme ça là et tout, ou on doit ça ba punition, ben voilà, yo boye, ceux qui qui orgueillent les qui rendent les qui, alors ben voilà, tu vas plus travailler chez moi. Après, si n'y a pas ma collègue Moussoussou, peut-être ça va améliorer les choses parce que là vraiment ça devient ridicule quoi. Et comment ça passe si na mawana soni quoi. Ba ninga ba ka be ezaka binoka ba congolais, ata kombango ya poisse. Eza penza ndenge wana étoile nengo lobi wana. Allô? Oui. Patrick Maveli, full boss, global PM service, à Olanda biso. Eza penza ndenge wana étoile. Obi, nga na supporta combien de bateaux? OK, nazo na yo ba mabe bilenga imoko na zawa. Est-ce que donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Délogés à Moko. Hein? Donc agence il y a fret, on a bateau, on a avion, on a api. Global Express. Baki funa nyoso na lokeno na Angola. Soki na na contrat na agence minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, l'économie sur Congolais, il faut tout promouvoir. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal.
même bongo kolukano mindondo te malengai global PM Express yango biso toujours artiste oyo epanzana pa wapi toana TV moko panza sango ya Congo edino image kitindindi chakudidi so taite ba chekao